Merci mille, tu as qu'on a vu ça. Titsa Clapre, Ambaloyo et Salamini, Docteur Lina et Sengo. Macamunioso, la papa va ça. Titsa qui a 5 mois. 5 mois, la papa va le battre une na Macamuto, Kuta Nanamo, Nios, vous allez comment on a dit. Ya solo papa bomba kiti. Oibi kiama. Kwa bomba zalewa. Kiama kwa hivi ya bwana. Ezo ni nini na ila. Dans la chance, sur que ça, au bon milieu, les amis, au pied la maille, aux unis, aux unis, et Dieu soit la curiosité, les amis. Là, vous voyez le piano. Tout ça là, tout, au bon ça. Et opposons que la possibilité de poder soar. Il a dit sur les élèves qui a pour là. Le rapport par le dit, caca Jérusalem. Ceux qui te donnent Jérusalem, parce que la mission est aussi là. Il y a retrouvé ça là tout. Vous allez combattre en Gomba Jérusalem pendant que tu là, on a dit ça là. Ça là va prescription. Sans avisage, il se va gêner, il gît. Tout le bas, il vient aux amis, j'ai dit aux amis, il dit aux amis, presque lions, bon matin. Et papa, moi, n'a pas de son appareil, et il y a avec sa cahier. La tata, papa, c'est moi qui m'a. Il y a un autre match dans le combat. Couloir n'a eu 5 kilos. Par exemple, il y a 100 personnes qui ont fait Baténi, qui ont fait Baténi. Le lobby, comme aussi déjà 15. Est-ce que tu as vu comment tu as été? Le lobby n'est. Pour rassurer, on nous appelle à Bessoété. Tant que nous avons 15 essais et télémi, 5 déjà de Timoli. Les jeunes nayo bazali déterminés. Ciment ayé, barre de fer ayé, mabaya ayé. 5 maisons à la papa d'ici quelques semaines. Na équipe ya bato bakotika la awa. Changement est kozala makasi. Yo pambola kaka biso, yo kanisela kaka biso pour qu'effectivement ndenge tozali kozonga boye. Papa
changement et mon ya makasi toza ne likete papa yoko tika bisote na koloba na kosala makamboni Matoya Salinini, bon montema, les auteurs de la Bima. Bajen Oye, Bakete papa, collègue Sarah Mikolote, Mataka Kuna Nzanza Bissadi. Voilà les autres problèmes, c'est ça. Yo gagné. Bon. Miso na matoni para bino comme ça totamu sa misala kasi na wapiki okosomba te wapiki ya sima poto kele rapi bomole bomo te parce que oyo okosombaka bakese eliki kesi wana wapiki moko soki ekesani kaka nsima ebele si besoin de la rapide, mais qu'est-ce moko les quasiment comme le temps le local alors tous allez coquer mon corps va passer sur la papa et ça mon corps ali si qu'on a tiens monter là ma finir tous ensemble bon on est le salaire autant il y a bien des années les baquettes papa va aller côté la mission pour ce petit programme kokisa ni kamwa petit programme à précision c'est yo bien on a les lots aussi ici photo lobika na bateau la sibi ba coupe l'autre va motika la fleur lobika na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santu amen kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu bana papa Simon Kimbangu na banzete na pesi bino mbote bisika wapi bino bokutami na ntina ya émission na biso tokolanda kantango nyonso émission Totonga Nkamba ezali une émission oyo ezali kolamusa biso ezali ko rappeler biso pona koyeba kani tokoluka koyeba ndenge nini tozali kotonga nkamba ba projet eza ebele ba chantier eza ebele na mboka ya Nkamba Nouvelle Jérusalem ndenge tozali koyokela ngo ndenge biso moko toyebeli yango bato na kala bazalaki kosolana na Nzambe na bandoto na maloba et puis na ba représentant na bango ba prophète ndenge bazalelaki tuyoka katango nyonso ndenge tolobaka Moïse azala koyebisa bana Israël obele kaka ye mutu azala kokutana to kosolana tata Nzambe Moïse azala kokutana na ete vis-à-vis kasi azalaki kotosa maloba ya Nzambe bana oya kala to basali na kala bazalaki ko respecter kobanga Nzambe makasi kasi lelo biso bana papa Simon Kimbangu tozoko solola biso moko vis-à-vis en contact avec Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit bazalaki na biso bazali na biso kasi botosi mpenza ezalite mayenza azali kosenga na biso pona nini botosi ezalite elinkoloba ete solo mayebango bazali kosenga biso ezali komona na ete poto salelango ezali mwa mpasi mwa mikakatano parce que basali na kala ndenge tolobelaki yango mokolo molekaki ete Abraham Nzambe asengi ye mwana naye moko oyo azalaki na ye kasi Abraham apozaki ba question te atunaki te gauche atunaki droite te atunaki conseil pe ya mutu te Abraham azwi mwana tokei mpo ete napesa yo offrande alobi na mwana te parce que ezalaki offrande ya ye tata epai ya Nzambe mokili bakendeki ti na place ya offrande Abraham akangi mwana basinga Abraham alingi koboma mwana mpo ete atumba ye mbeka epai yawe bolingo mpe botosi oyo Abraham amipesaki epai yawe yawe alobi non Abraham namoni kondima na yo namoni foi na yo ezali makasi nde na yango koboma mwana te zoa mwana meme imaginez un peu Nzambe apesa yo offrande mpo ete opesa ye yemei wana ezalaki extrême ya foi oyo Abraham azalaki nango bana pasi mokimbangu mokolo lelo extrême de foi obiso tozana nango mpona topesa likabo epai ya papa Simon Kimbangu kiangani ezalini
tozali kokene na nkamba tozali kobuta kokene ntango nyonso komona ba difficulté oyo ezali na mboka nkamba Nouvelle Jérusalem biso bana papa Simon Kimbangu kobanda bandimi kobanda ba sympathisant toye na bandimi toye na ba ecclésiaste ba pasteur ba nyonso wana ba représentant tozali komona ba difficulté ezali na mboka nkamba. Mboka nkamba ezali koyamba ba paya ba kimbongiste ba autorité bato ya ndenge na ndenge ba non kimbongiste ba non africain bazali kokene na nkamba ba mususu awuti soki wapi akiti na aéroport njili mbala moko nkamba Nouvelle Jérusalem ba sololi na Nzambe Molimo Santu abimi mbala moko na nkamba. Kasi bana papa Simon Kimbangu na mokili mobimba esika biso tozali ba ingénieur na construction bazali ba spécialiste na nyonso bazali ba intellectuel s'il vous plaît na bisika nyonso bazali ba mususu bazali kokumisa biso parce que toyebi musala mais esika tata na avandi esika Nzambe no avandi esika oyo akopesa ka bomoyo wakopesa ka mayele azali ko mona mayemaza koleka kasi yo ovandi na esika ozali ovandi no kimia babenga kayo ingénieur ceux qui na domaine nini esika yo ovandi kasi nkamba ezali koluka ba ingénieur de loin ou de près bana basi Kimbangu toza koluka mpo ete to sunga to salisa esika wapi biso tozali kotonga nouvelle tour de Babel nkamba Nouvelle Jérusalem papa azali kosala une nouvelle civilisation na monde entier o wapi zo kosala mekete biso nyonso makanisi pe nyonso na nkamba Nouvelle Jérusalem esika bino bozali esika biso tozali tokoloba nini soki totongi nkamba te mwana papa Simon Kimbangu africain nyonso esika bino bozali na banzi ete bozali koyoka mbela ya bakimbongiste bazali kobeta ngonga oyo bakimbongiste bazali kobeta bozali koyokango biso moko bakimbongiste partout où nous sommes tozali koyeba tozali na niveau nini tozali kotongela bandako oyo biso tozali est-ce que esilito esilite pourquoi ezali kosila te pourquoi tobandi matite boti pourquoi baloba kaka mais bozana place te bozana fondation te botonga te nyonso ezali kosala mate kasi mbongo ezali kocha nyonso wana ezali kokende wapi mwana papa Simon Kimbangu esika yo ozali obe ulamuka na mpungi pona koyebete esengeli totonga nkamba ndenge Nzambe azali kosengela biso ya solo esengwa mingi na ekeko biso tozali ete tosolaka na Nzambe na mwa mbongo toza na mwa 1 euro ya mwa mbongo makala na mwa mbongo nguba na mwa mbongo sukali na mwa libanga mbongo miliki oyo nyonso wana toza kosala mpo ete Nzambe abikisa biso mais moi offrande to sacrifice biso toza kopesa pa ya tata Nzambe mais to tambola na bosembo to tambola na aliment ndenge Nzambe aza kolukela biso tozala likamango ezali kanikani oyo biso tosala mosala mpunda ma Nzambe aza kosenga biso tokwa kosala ngo te bobele tongolaka kotia mbongo non eya na tina te otami to tika mwana papa Simon Kimbangu mosolo na yo esengeli ezala na valeur ya foi na yo parce que ya ngonde offrande za kopesa pa ya tata Nzambe oyebe tozali kotonga mboka bule oyebe tozali kosala oyo Nzambe azali kosenga biso me mbongo na yo tango ozali kopesa ezala na euti na kati na motema na yo tango ozali kopesa pe oyebi ete nazali kopesa mpo ete etonga kasi soki opesi kaka tike etonga alongwa na maloba ebele ozali kosala mosala ya mpunda bana pasi Simon Kimbangu na banzi ete esika bino bozali esengeli bongo eningana esika bino bozali na banzi ete esengeli botela mangwi po ete mayeto ya koluka tosala ezali ya sika oyo Nzambe abongisi po ete ayebi ya kala ayebi yango ya kala tozalaka nango tosalaka yango kasi tokokaka te sika oyo Nzambe aye kovandela biso toza kosolola na ye fara comme on le dit toza kosolola ye tête à tête comme on le dit olingi kobenga na telefone obengi tosololi papa ngai naza na difficulté boye sala boye après ça ozwi oyo Nzambe aza kosenga Moïse azalaka na telefone te Abraham bazalaka na telefone te Daniel bazalaka na telefone te obe na foi na ye na libondi de fukami asengi biso na foi na biso peso ko lingo mona Nzambe lobiete en tout cas semaine prochaine eyinde sala sukine balonga na musala balinga te ngai singena kene nkama na kene kuta na Nzambe nga parce que oyo ona zo komona yango te o futi tike na yo komi na Kinshasa zui kamni o komiti na nkamba Nouvelle Jérusalem o fukami Yahweh
na yeli yo boy na yeli yo boy na yeli yo boy to na ye na problème tel na ye na difficulté tel na sala nini po ete lekeli ngai nzambe nzambe akobongisa lobi ete oyo sala boy kasi kolanda boy te kosala boy te baye baza kosala ngo bazali bao bazo komona ngo mpe bazali biso mpe tozali oyo tozo kolobaloba tozo kobeto bele sete na likola libaya mpo ete likambo ngo ekokokende mpinza mojindo bana papa Simon Kimbangu tozali kotonga ba chantier oyo ezali na mboka nkamba oyo kaki la fois passée papa za kolobela to bandaki d'abord nantina ya tokolobela centenaire ya papa kisolokele leki na kimia na kitoko centenaire nzambe soka planifier ekosalema centenaire ya papa kisolokele salamaki na bokebi bonso impact vous allez comme ngo ndenge ezalelaki surtout awana mboka ya Belgique parce que na Europe to sangana biso nyos na mboka Belgique kuna na Kisasa to na Afrique bo mona ki impact ya centenaire ya papa Kisolokele centenaire ya papa de Lungana avec impact batu ba mataki nkamba ba sala ko kokaki mais difficulté zala ki selo bande ko bazala ki sur place za kolala bisika kolala bande kumso akene na ba tante umona bongisi mo tante na ye asali boyalale mais cette fois-ci na ba centenaire ya ngomi satu eleki centenaire ya papa Kisolokele centenaire ya papa de Lungana nkolo Yesu centenaire ya papa Dengenda Nzambe Molimo Santu omonaki maito monaki pas difficulté auto vivaki surtout pona kolala ezalaki pasi Nzamba lobi esika bino bozali bamboka nyonso esika bino bozali botonga ba dortoir na bino po ete soki boye bokomeli kuna ba sauter premier ezalaki bana Belgique balobi ete tokosala ndako na biso bana bela po ete tokomelaka kuna bandeko babandaki bana Bruxelles paroisse à Bruxelles et miroir de l'église ou bien paroisse mère de l'Europe babandaki babandi kokende obele babandi kosala mwa musala papa ndako à Bruxelles papa lobi royaume de Belgique papa moni plan ndenge ezali ndako à Bruxelles papa lobi royaume de Belgique teyako oyo nzambe abongisaki yango esalamete bana Belgique biso nyonso tonanguka tomipesi mobimba tokangi basentir makasi mpenza mpo ete ndako ya Belgique ekoka kosila ndako ya Belgique lelo esili ndako ya Belgique nakokoloba lelo esila eza koyamba bapaya bakimbangiste et non kimbangiste na banzi ete soki olali na ndako ya Belgique balobi ete mwa climat eza ndenge mosusu koleka mwa condition ndenge mosusu koleka pona nini parce que bana ya papa Simon Kimbangu o bazali na kati ya domaine wana bayibi ndenge nini bavandisaki motema pona likambo ya papa Simon Kimbangu nzambe asepela na construction bazalaki bavandeli basololi ya tête reposée autour d'une table lobito kosala awa câble koleka boye oyo batu amai kosala maboye yoza baziseni koswana ezalaki ti yango salami ete ndako ya Belgique et mati esili sans problème naba oyo équipe oto bengi commission ya construction ndako ya Belgique o bazako kende bazako zonga ils ne travaillaient pas pour eux-mêmes ils leur rendaient compte aux responsables des paroisses parce que dans mboka Belgique tous en a 3 paroisses paroisse à Bruxelles paroisse à Anvers paroisse à Liège. La paroisse Misatouana est conduite par les pasteurs responsables. Commission wana bazoko kutana avec les 3 pasteurs. Papa tout ça là qui boy, maman tout ça là qui boy parce que nangambo ya lié tout ça na maman Rebecca, maman pasteur Biselingi, maman Rebecca. Nangambo ya Bruxelles tout ça na maman maman Nzongo Elisa. À l'époque c'était papa André Nzekani. Et nangambu ya Anvers tozali na papa Mbemba Zoan Mbemba bakosanga na commission epesi bango compte rendu papa mama ezalaki boy to salaki boy to suki awa siko ningi tozoko kendele sok to sali boye sok to sali mwanti sani boye eko pesa boye okay bongo siko yo ndongo so boke awa sok bo sali boye o sok bo zongi si boye est-ce que to ko sala boye oui
ça dépend ya force ya biso bandimi ndenge ko sala ba pas pasteur. OK. To beta c'était na bandimi pour être le kambo to privilégier nan d'abord oui na katandako. Et c'est comme ça marchait tindako ye kusila. On était ensemble na ba o bazoko kende na ba o bazoko zonga. Tant ba pasteur ba kei ba eke komona kuna na kati ndako nyonse sila. Kasi ba ke komona chambre à roi. Boulimisanga à l'extrême. Boulimisanga l'expression. Ba ke komona chambre à roi. Donc kaka juste pendant ko seka ba ke komona chambre à roi na kati. Oh, mais chambre ndenge ni silité. Pona ni botika ki boye bosilité. Ba zongi ba pasteur ba zongi ba bengi nini comité ou ils ont une commission mais ndako sili kitoko mais chambre wana de omoni pas pasteur ninge zala ki chambre en tika kango parce que non et seigneur bo ça l'effort biso tout ça l'effort bandimi ba so ça l'effort bozonga boka ko sili ça chambre wana ba benga kango chambre à roi bandeko biso ba tout ça mo effort ba expliquer ça la mission ki ndenge nini tukche mwanti sana oyo kokaki po ete ndako wana chambre ya roi wana ekwa kosila ba potambangu ba kitana nkamba matana nkamba s'il vous plaît ba komi na nkamba ba bongisi chambre wana esili ba nettoyer ba chambre nyonso ekokani ba ekozonga apesi compte rendu c'est bon ba passer ba tout c'est quoi bon notre aussi chambre ya roi ezalaki wana nyonso sili ndako nyonso komi kitoko habitable. Voilà, na bolingo nyonso, na boyokani nyonso, na transparence nyonso, o ezalaki kosalema. Bandeko baza okende soki balingi balia mwa bombo, o balingaki omoni ba na excédence ou bien na mwa mbongo oyo bango bakendeki et notez bien na commission wana soki bazalaki 10, soki bazalaki 4, soki bazalaki 2, kokende na bango transport ya bango moko aller-retour. C'est noté, c'est parmi les offrandes où ils vont couper sans nzambe. Notez, il y a un moko transport aller-retour. Biso na Belgique bako somba ka biloko batia ngo na mai soko ke na mai bako somba biloko batia oyo ko kene na maboko bakena yango ti esika ko koma na mboka nkamba Nouvelle Jérusalem isika bako utiliser na kati ya ndako wana et puis nyonso esili bako sala ba séjour na wango pona ba travaux wana esili ba ekozonga na kimia. Boyokani yango ko bongisaka musala. Soko bozana boyokani te atako na société, atako na famille, atako na wapi, soko boyokani o bakolobaka entente ezalité, musala bozala ko sala ensemble et ko bo aboutir te. Merci na bandeko balani wana ezalaki pona ndako ya Belgique pona nini na beti sete mingi pona ndako ya Belgique, c'est parmi la maison ou non parmi les maisons s'il vous plaît où il y a mboka ya Europe batongi na mboka ya nkamba Nouvelle Jérusalem. Première ndak na habité si je me trompe première ndak où Europe atongi na nkamba Nouvelle Jérusalem ya bandeko ya Belgique totongi kuna na mboka nkamba. Exemple et pesemi pourquoi ndak wana esili kitoko et komi na suka parce que il y a eu entente entre les pasteurs et biso bandimi et la commission. Pronto. Tokei na bandako ndako esili bapesi fongola epa ya nzambe molimo santo alebi voilà. Sikoyo bino Belgique sengeli bopesa penda kisa esengeli botonga ba dortoir ou dortoir na bino esika be bano koma po ete ndako wana etanga yo bano ko yamba papa yananga spécial. D'accord papa. Bandeko bazongi bapesi compte rendu yango tozali kopunda na yango kasi fondation ndenge toyoki mwa nsango ete sika bapesa biso totia mwa fondation mais matiti eboti kobota matiti ça veut dire que mwa bolembu ekoti Belgique tozala toujours mbui to tellement po ete solo tosala ndenge tosalaki na premier exemple wana conseil pona mboka ya Belgique. Na mboka ya Europe ndenge ezaleli kobanda na mboka ya Allemagne kokene na mboka ya Angleterre kokene na mboka France Panama Île-de-France kokene na mboka ya Finlande kokene na mboka ya Hollande kokene bipai na bipai je pense projet kotonga ezali
projet ya kotonga ezali mais esengeli tozala bomoko po ete mana manso moko kosalama ndenge nzambe aza kosenga parce que kopesa likabo epai ya nzambe esengeli ozala na bolingo esengeli ozala na foi esengeli ozala na kundima po ete bamikakatano ekoyaka mingi likambo oza kopesa epai ya nzambe esengeli ezala ya kitoko po ete nzambe asepela na yango bandeko mosusu bazwaki baplace mpona kotonga na banzi ete eboti matiti mais objectif ezali te ke tozwi place ete esika wana totie fondation ete après fondation ebota matiti non mposa ezali ete bafondation esili tomati na bamure ndako esili voilà soki tobanda okende na bahésitation ekozala mpasi ezali kosymbolize manque d'entente et manque d'amour esengeli biso bonso totelama ngwi na bolingo na limemia mpe na molende po ete bandako oyo nzambe aza kosenga po ete esila ekwa kosila na kimia wana na ngambo ya badortoir bana Europe esika bino bozali na banzi ete coup de chapeau na maïmance bozali kosalema bien que la force est dispersée mais nzambe alingeli biso yango bongo ya alingi po anini to travailler ndenge wana po ete yende akopesaka papa Simon Kimbangu kiangani yende le boss yende azali nzambe mopesi na manso esika azali kopesa biso moto na moto ayebi ete solo na mwa moke onga na kozwaka ndenge na kotongela totelama ngwi bandako badortoir na biso ekwa kosila tanto ke na centenaire ya lingomba centenaire 2021 ekwa kozala lisusu kitoko moto tokelela te bana Belgique so bakende na dortoir na bango bakoti kuna pas de problème bana France Paris so bakomi wana bango baza pe na oya bango bana Hollande so bakomi kuna pe baza na oya bango o bakosangana o baza par exemple Finlande na Irlande so basangana batonga dortoir voilà pourquoi pas so balobi ete bakota na ngambo ya Angleterre bango bakota bango nyonso kuna totonga dortoir pourquoi pas ekosala toujours kitoko parce que tozana mikili poto na niveau ya Afrika bango bazokomona ke bantu amputu kuna bakeba bango bazala na mikili mais bazokoyeba te ba difficulté biso tozana dans le sens pona koloba ete ezana bamboka mususu bazali 4 ezana bamboka mususu baza 10 mais distance ekiseni moko zana Kinshasa moko na ngambo na aéroport ya Mayamaya et moko azana Kikwiti siko pona bosanga no beka téléphone pona bokutani po basambela mokolo wana il faut basala rendez-vous après une année allez-y comprendre bakosangana ndeni pona batonga je pense que la possibilité ya mondela bongisi eza nango téléphone ngana chensi sanitaire téléphone ngana chensi sanitaire boyokani bobengi paroisse moko bobengi mboka moko boya biso toza ndambo awa est-ce que tuko kusangana na bino te po ete tosala dortoir biso balon contribuer na ndenge na biso ok compte rendu bozoko pesa bango c'est pas mal toza biso nyonso bakimbongista tuko zwa ndambo na ngambo s'il vous plaît na ngambo ya Allemagne bande kumusu bazana suki na mboka nini bande kumusu bazana na mboka nini bakobenga pe Allemagne abi biso toza 4 ndenge bozali kotonga biso pe tokota po ete totonga bolingo nyonso wana ezali important toko zwa net bande kokuna na mboka Italie esika mapoli nazali baza ebele te bakosangana pe mingi te pona basangana eza problème rien n'empêche ete bakwa kotonga musée te rien n'empêche ete bakwa kotonga ba dortoir te sengel bazala esika nini bakokuta bana Italie beaucoup yokana entre bino na ba téléphone bolobi ete non et tout ça adhéré même na bandeko ya Allemagne tout ça adhéré même na bandeko ya Suisse tout ça la même na bandeko ya Belgique ou bien bandeko ya France pourquoi pas ou bien bandeko ya Portugal pour ete totonga dortoir na biso na mboka ya Nkamba na ville de Jérusalem. Voilà un exemple. Ya solo bana papa Simon Kimbangu wana ezalaki ba dortoir nyonso wana otokwa kosalela. Toye na ndako ndenge tozali boye bana papa Simon Kimbangu fondation ezali ko kenobe malembe à moins que nazo ndeko ba obaza ba responsable ba mbuta nkundi ba papa Aimé ba mbuta Fioti pe bandeko mususu bazana kata commission ya construction ya ndako ya ba musicien la fanfare kimbongiste. Partout vous êtes passé, mais
ura esika bino bozali na pesi bino bambote tolingani mingi na lingi bino mingi na banze te bantisani ya kotambola de gauche à droite moi koyoka na déjà si tout ça le groupe ya ba musicien c'est lui qui est musicien et dans le groupe WhatsApp où ma solo ya kotambola kuna kimia eza ko leka ba président baza ko pesa na ba compte rendu et ba président baza ko solola biso nyon tout ça ko mona ndenge nini ma solo ya ko c'est comment question kuna na WhatsApp ezali mais WhatsApp ezali juste pour la communication ya makomi banini mais mosala nde esengeli ndenge tout ça ko sangana maso mazali koleka na kimia fondation et na peut-être ce que sili mais fondation za okende pona mona ki bandeko kuna na mboka Kinshasa na mboka Nkamba bazali ko timula ainsi de suite fondation ezali ko kende kitoko donc kolobela ndaku ya Faki fanfare kimbongiste esika tozali esengeli to sala honneur ba kimbongiste nyonso ba musicien nyonso o esika wapi ozali yomoko na continent ozali yomoko na pays ozali yomoko na quartier esika ozali tela mangwi yeba na mutu na yo ete tozali kotonga ndako na mboka Nkamba Nouvelle Jérusalem na bantisani soko yakate mais contribution kozangisaka te benga bampaka soko moni tozana numéro ya motote esika ozali wana ozana mboka mopaya soki wapi esika ozali ozana contribution ngo aider Faki pour ete ba kwa kotonga meka ko benga lolaka ratelki pour ete to pesa bino contact ya bandeko papa Aimé Makina to ko pesa mbuta nkundi to ko pesa mbuta fioti numéro okokoyeba ndenge nini okoko sala pour ete o contribuer ba musicien nyonso en tout cas esika biso tozali esengeli to ningana pour ete esika ba rencontre za ko sala mapona kotonga esengeli to zalaka bana papa Simon Kimbangu avec fierté na koloba que je suis kimbongiste et je suis musicien ngonga oyo soko duka to tonga to chali ba musicien allez-y comprendre ba musicien Faki na niveau église kimbongiste nous le kaka mpungi na mpungi ba muso amona kabiso kaka ndengwana mais cette fois-ci nzamba a symbolé longi na ye epai na biso a pesi biso sens ya responsabilité to l'accepter si to koli to l'accepter to zali batu to l'accepter nzambe a sepeli na biso lisusu une fois de plus pour être tant union to zalaki pembeni na ye tant union to za pembeni na ye tant union to za pembeni na meto telemisikawa pona kotonga bana Europe sika nyonso to zali bana Afrika bisika nyonso biso to zali to telema ko telema malembe te to nanguka c'est-à-dire ko kipe gauche te ko kipe droite te telama kaka ta njete zalaki buso na yo nanguka buka ngo kende pona nini musala ya papa pesi biso e ko komona na kitoko ba musicien esengwa trop ete na kati to kaka mibali na mibali ba mama pe bazali mais la plupart o bazali dominé ezali mingi batata musala batata ezalaka nzaki ezala toujours na force et calculer ezala ko tepate omne nini abozoko discuter pour na kotia mo brique ya mokebo discuter non batata bakendeke toujours nzaki rapide musala ya batata musala ba musicien etelema na banze tout comme kana mois d'octobre to yoka lisusu lisolo mususu était to comme na niveau tel sengeli tozala toujours souple la coordination commission ya construction andako ya ba musicien na mboka Nkamba bozala souple boyeba ko s'informer parmi bango pe ndeko azalaki na kati ya construction ya ndako ya Belgique aibi ba difficulté aibi ba manœuvre aibi ko jongler comment ko jongler pour na likamango e ko kozwa nzela chance biso tozwi ba musicien nde yangwana donc sika ba musicien tozala toujours souple pour ete totindaka bantisani na biso to participaka na bantisani tozalaka toyokaka bamalendisi oyo ezali kopesama mpona botongi ndako na biso mpe botongi Nkamba Nouvelle Jérusalem. Oui, tozali kotonga musée tozali kotonga ndako ya ba musicien mais topesa mokongo na musée te topesa mokongo na nzanza bisali te, on va en parler. Topesa mokongo na nzanza bisali te mais pisika nyo tozali tochaka mpo ete solo musala na biso ekende liboso bandeko ya Belgique batonga kindako mais babosanaki ba mouvement na bango te
babosanaki musée te babosanaki nyonso te nyonso ezali kaka loboko nkula loboko mafuta tokosimba nini kaka obe bongo tokosimba po ete mosala na ye ekende oboso. Merci wana ezalaki ndako ya Faki basame esika bino bozali totelama. Je pense que ce qui nous va permettre biso à la prochaine tokoyamba ba musicien na plateau pour ete bako expliciter biso tokomi na niveau nini pour na botongi ndako ya musée organisation to programme ezali ko kani e ko sala mandenge nini matondo bana papa Simon Kimbangu esengwa mingi pour ete tokwa kolobela botongi nkamba nouvelle Jérusalem tolobela ki ndako ya Faki sikawa tozali ko kende ndako Nzanzabisadi Bampangi Nzanzabisadi ezali quartier ya biso ba jeune o nzamba pesa ki biso espace pour ete totonga programme o nzamba pesa ki biso ezalaki ete tokwa kotonga 52 maisons. D'abord c'était 50. Programme proche où il y a pesa ki biso totonga 50 maisons pour na total ba américain ba koya ba kozala 100 pour ete to lalisa bango 2 personnes par maison. Kasi parmi les afro-américains eza na famille mususu e bakisamaki o bazalaka na nkondo pour ete ba kokunda ndeko na bango to tata na bango na mboka nkamba nouvelle Jérusalem. Papa lobi bo bakiselanga 2 maisons pour ça la 52. Tondimi merci papa ebe to bien ba jeune oye ba jeune oye futur de l'église. Oui. Lobby. Dengue Bolandi à l'introduction. Message à papa. Oui, il est le 9 août 2018, bien sûr. À l'Obéli, quartier Nzanzabisadi. Botongi combien déjà? Oui, si le papa complètement, ils allaient 15. Si vous avez ça combien? Papa ndenge tozali boye. Papa en tout cas ndenge tozali boye. Fondation déjà tozali 5 maisons. Donc d'ici au mois d'octobre, on peut terminer les 5 maisons. C'est-à-dire na calcul ya kosala 20 maisons. Nzamba koyo kaka. Papa alobi nini? Koloba na kosala biloko mibale. Nzambe se amoni biso. To me kata biteni pour ete to bakisata 2 maisons au-dessus de 5 maisons. Toko tonga pe 22 maisons. Molende kaka ndenge tozali na monde entier ba jeune esika tozali li na monde entier olimbisa na monde entier ba jeune totela mangui to sala bantisane oyo koki po ete solo bandaku oyo tokotonga oyo zo kotonga pona ko yambela d'abord bapaya au spécial au baza ko ya papa za ko cha importance esengeli to yamba mango na kimia balala pe kitoko ntango babimi bazonge bisika bango bakozalaka balobi en tout cas bayamba ki biso na kitoko mpenda na kimia bana papa Simon Kimbangu place on nzamba za ko cha biso ezali komona na d'ailleurs ezali komona na parce que nzambe yemoko azali ko tindika biso libuso nzambe yemoko azali ko pesa biso la possibilité ya musala azali ko pesa biso ba valeur ya être ndinga kelela ka moto Adam na Eve na ibandeli siko a récupérer biso pour être pesa biso sous valeur quartier Nzanzabisadi esika biso tozali en tout cas ba spéculation ezalate totela mangui kobanda Kinshasa okei Angola okei Brazzaville okei Afrique mobimba toko matana poto toko matana États-Unis d'Amérique bandeko esika biso tozali biso banso esika tozali en contact na bandeko o baza ko zala ko diriger misala ya Nzanzabisadi kuna na mboka ya Nkamba Nouvelle Jérusalem et tozala vraiment na bolingo nyonso to solola po ete musala papa sengi e kwa kosalema na kitoko
ce qu'on peut s'encamba mon Congo na habité et que ce que la personne d'engeni tout est la mangui tout tika biyoka yoka tout est la mapena makasi mosolo na yo ntango za ko pesa ngo ezala na bilobela ti pesa ngo na esengo nyonso pesa ngo na limemia nyonso pesa ngo na elikia nyonso po oyebi ete ozali kotonga nouvelle tour de Babel. Vous allez kotonga Kamba. Vous allez kotonga une nouvelle civilisation. Ce kotonga Kamba te ndenge nzamba za koloba ezali mawa ezali mpasi. Et ce kotonga Kamba te mpasi na biso kosila te. Bana papa Simon Kimbangu bisike bien bozali tout ça là vraiment et tout vendre ça pena mayele tout vendre ça bongo na biso mpenda na kimia to yebete musala tozali kosala ezali coordonné na nzambe tata nkolo yesu pe tata molimo santo musala ngo eza ko meta te yango omoni mokili moza kotomboka ko attaquer biso ba kimbongisi mokili moza kotomboka ko attaquer biso ba jeune mokili moza kotomboka ko attaquer kaka obele ka ba kimbongisi. Pourquoi seulement ba kimbongisi motuna pe epesa maka motuna epesa maka po ete nzambe alingi biso mingi motuna epesa maka po ete ye alingi biso mingi po ete biso bato tokotonga tokodiriger mokili oyo na ndenge nzambe azali kopesela biso yango esengeli yo mwana papa Simon Kimbangu partout où vous êtes poso moyindo yeba kozwa personnalité na yo kozwa valeur ya nzoto na yo telama ozali kovanda koyima koloba ya na ntina te nzanza bisadi topesa force po ete monso moko kosila ndenge nzamba aza kosengela biso ekozala sengo mingi po ete nzanza bisadi ekwa kosila soki esili nzamba akosepela me ekosila na 52 maison te ekosila tozali kocontrole po ete quartier ya nzanza bisadi ezali monene ndenge nzamba alobeli apeseli biso espace esengeli totonga baye bazali kotonga kuna ba spécialiste na construction bazali ba électricien bazali ba peintre bazali ba spécialiste ou bazali kopesa ba conseil de loin ou de près esengeli komona salam. Merci bozali komona tokolakisa ndenge za koleka kuna bilili quartier nzanza bisadi na bandako esila na bandako ezali kobanda mpona kokele na komataka oyo balobi ete ba fondation. Voilà les fondations ya mwana eza koleka oboza komona na sima na biso ya mwana quartier nzanza bisadi sika watoye na construction principale ya mboka Nkamba Nouvelle Jérusalem oyo tobengi musée Simon Kimbangu na monde ezali ba musée ezali oyo ezali ya minene ya makasi ya kitoko koleka ba musée mususu ya bamboka mususu mais oyo biso tozokotonga oyo yo ozokotonga na ngai ezali musée oyo eleki ba musée nyonso na monde. Oui bandeko mususu bakoloba non musée tel eleki yango musée non wana eleki na ndenge ya ba musée mususu ya ba nation mususu mais oyo tozokotonga ezali musée eleki ba musée nyonso na monde po ete ezali symbole ya nzambe molimo santo ba trace de Dieu et que vous allez exposer, vous allez loger la trace de Dieu. Dieu vivant. Dieu qui vit parmi nous. Simon Kimbangu. Ayaka, aye, azali katna biso. La trace na yo asalaki na mokili mobimba. Bisika nyonso atambolaki ekozala na kati ya musée wana. Yango yo na nga tozali kotonga ngo po ete solo tocha ba trace ya nzambe molimo santo. Tozali kokende wapi soki totonge miseti. Kasi ba contre projet ezali kati ya botonge musée. Mingi ndenge tolobaki ete okomona na kati ya ete loto na église esika tokozalaka. Après la prédication okomona ntango tozala kobonga mpona kosala ntisani ya musée ba liste bani kotambola
ba liste na ngambu mwana bano tambola na ngambu wana bano tambola ba mama kuna ba ko tambola na liste mango ba jeune kuna ba ko tambola ba association kingandi za ko tambola kuna okomona mouvement kingandi kuna pe ko tambola na liste na bango nyonso wana ezali ko disperser force bozali na bisika bosanganaka bozali na bisika boyanganaka na mayangani na bino boyali na possibilité oyo bokoko solola malamu bokoko récolter mbongo wana kasi botikela lingomba asala mosala oyo planifier po ete totonga nkamba ndenge ezali ya kitoko ba jeune partout dans le monde tozali na mokolo mardi bapesa biso tosala ba rencontre po te ba ndenge nini tokoko sunga ndenge nini tokotonga ndenge nini tokoko sala po matali ba jeune ba mama bapesa biso mercredi boyebi mokolo nini mercredi boyebi ngonga nini bokutanaka bokoko planifier nyonso bokoko zwa pe banyo bokoko solola ndenge bolingi ba mariage bolimisa ba mariage et tout consort boyebi comment bokoko planifier ngo po ete likamango pe kokotala kitoko bozela teka boye na ndako nzambe kuna ba passer bazo kuganga pona ntisani ya musée bino koto boza ko baluka pour la balise za ko tambola moto yaki na 50 € pour acha kuna akomi lisusu zwa 10 awa e musu akoya zwa 10 awa na cha 20 pona non ba mayangani ezali très bien répartis au sein de l'église kimongiste ba jeune bazali mardi mercredi ezali ba tata ba maman s'il vous plaît mercredi ezali ba maman vendredi ezali ba tata. Et les samedis, nous avons des répétitions. Ba mouvement ba kendeke, ba répétition de gauche à droite. Et bien, bolobela makamongo ya bino na niveau ya mouvement, na ba répétition ba séance wana bo sololi yango, tozana bikateli, tozana mariage, tozana boy. Ba maman c'est la même chose. Bo sali cérémonie na bino ya mercredi, après bo baniko solola. Tozana mariage tel tokolata boye tokosala boye organisation ko leka boye. Bah, jeune, c'est la même chose. Koya étouffer, bien sûr, l'église c'est le corps. Le boko est en action nango. Mutu est en action nango. Zolo est en action nango. Le kolo est en action nango. Mais nous sommes tambla ensemble. Ezate le kolo le memaka nzoto et que le kolo est ban kokende côté mususu akomo sa lo lendo. Non. Ezate mutu lokola arezonaka abanu sala makamuna epo ete nzoto non. C'est la même chose le quoi le boko, c'est la même chose zolo, c'est la même chose misu. Ezali membre ou ezako constituer l'homme, l'être humain. C'est la même chose l'église ba chorale ba mouvement nyonso wana ezali ba membre ou ezako constituer église. Toko kozala dispersité pour na bosala mususu pendant que l'église demande ça, vous faites ça. To comprimer force pour être le kamango et que le oboso. Mongo ansisa ne nenge mampaka olandaki la fois passée to tchela kibino était papa asengaki na bandeko bakutamaki na centenaire ya suka ya papa Dengenda bandeko bakutamaki na suka ezalaki paroisse ya Saint-Denis na banganga nzambe boyoka kindenge balobelaki papa alobiete na bosanaki ko sinale bampaka mususu bayaki awo makasi bino botikali lokola bozali ko mata na Europe bo mema sango ete musée biloko ya musée ko ezali na mboka Portugal ekomelanga na nkamba Nouvelle Jérusalem parce que ba portugais ba benge ngai ete na kende ko zwa biloko na ngai biloko ya papa o ezali na mboka Portugal ya musée esengeli piso bana na ye toti na mbongo po ete biloko wana ekende na mboka nkamba Nouvelle Jérusalem bampaka bamataki awa basanganaki ba responsable nyonso ya paroisse kuna na mboka France mpe kati na bango ba conseiller bazalaki ba inspecteur bazalaki papa Nixon azalaki inspecteur général azalaki na biso basololaki oyo baretaki ete mbongo nyonso nsisa na ba paroisse nyonso banosala ekendeke na mboka Portugal pona kuna kofinancer ekotala ndenge nini bakoko sakite na ba nyonso oyo ezali kuna pona biloko ya papa ekende na mboka nkamba Nouvelle Jérusalem procédure nde yango wana baretaki
modalité de paye ezalaki kaka obele banque. Voilà où tout koloba nantina ya musée. Kasi mwana papa Simon Kimbangu africain nyonso esika yokutami. Toyibi malamu ete mwana papa Simon Kimbangu ozali africain obengami kimbongiste. Poso moindo obengami kimbongiste. Kasi bandeko mosusu oyo bazali kosala spéculation pona makambo ba kimbongiste musu bakomi koteya bakomi ba spécialiste pona lingomba ya kimbongiste pona koyebaka ko dégrainer valeur divine pona ba distraire batu bo salangele bo tangela bango mpinza Bible kitoko mpo ete bata mayele mabe bakomi ebele. Nzambe alobi na biso soki totongi nkamba te tokopika te. Mardi à lobby, le 14 août 2018, Nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani alobili. Alobi na 1921 na Mbanzangungu ba Belge balingaki te papa Simon Kimbangu akutama na bana na ina mwasi na ye. Bango moko bazalaki na clé ou bien bazalaki na contact ya kokumba train po ekende Kinshasa. Kasi papa Simon Kimbangu asengaki ete nazana posa na kutana na libota na ngai awa. Soki na kutana bango te engunduka oyo ekotambola te mpe ekoningana te. Ba Belge balobi mais na yo na biso mukolo na yo na ba chef banani ba Belge ba zui fongola ba démarrer engunduka train et démarrer te ekeite. Histoire ezali connue, c'est pas moi qui vous informe et yebani malam parce qu'ils a kala depuis 1921 l'arrestation de Simon Kimbangu. Oui bien mon malam. Ba Belge ba making choto ba démarrer train et koka quitter. Ba le non biso peut-être tout ça mindele to pesa yango na to pesa contact na mutu mwindu akumba. À cette époque-là, c'était le Sénégalais, le chauffeur machiniste sénégalais. Ba pesa fongola démarrer toké. Sénégalais a bundé a kokité. Akoki ko me machine te. Akoko me ngunduka te. Akoko tamusa train te po ete ya Kinshasa. Tikino maloba ya Nzambe Molimo Santu esali. Baye ko mema mama Mwilu na bana ne misato. Papa Simon Kimbangu solo na mama Mwilu. Papa Simon Kimbangu solo na papa Kisolokele. Papa Simon Kimbangu solo na papa de Lungana. Papa Simon Kimbangu solo na papa de Ngenda Kuntima. Mutu na ngonga naye. Mutu na mutu na séance naye. Oya za koloba biso to yebiti. Ata bambuta bayeba kite. Ata ko wampaka bayeba kite. Bayokate. Papa Simon Kimbangu kiangani l'exemple il y a 1921 yango a évoqué lobby le 14 août 2018. A lobby train po etambola pona mokili ya Congo, train po etambola pona mokili ya Afrika, train po etambola pona mokili mobimba esengeli kotosa maloba ya Nzambe Molimo Santu. Totosa maloba ya papa Simon Kimbangu. Lelo toza koloba esengeli totosa maloba ya papa Simon Kimbangu kiangani po ete ye wana Nzambe Molimo Santu qui dit papa Simon Kimbangu ya liputa ye wana papa de Ngenda Kuntima ye wana papa Simon Kimbangu kiangani. Bana papa Simon Kimbangu na banzete ndenge biso tozali ko minimiser makambo ya Nzambe Molimo Santu ndenge mpe batu basali na kala ba minimizaki ba apôtre tout consort. Kasi likambo o bango ba minimizaki obele ba apôtre mais biso siko to ko travailler to za ko solo na Nzambe les dieux vivants comme disent les autres. Makanisa mwana papa Simon Kimbangu ezali wapi?
makanisi na yo africain ezali wapi. Papa Diangenda to bengi le bâtisseur de l'église kimbangiste. Enseignement na ye bolanda ki yango. To bolanda kango parce que ezali na ba YouTube. Ezali na réseaux sociaux bebo. Ba muso akomi ko bombango. Ba muso akomi ko tambola na ngona sali peka. Ba muso akomi ko ba komisa maloba ya papa Simon Kimbe papa Diangenda. Na yebi soki kani po ete ba muso kwa koyoka te. Me maloba papa Simon Kimbango kiangani. Tozali kolanda yango. Alobi ete tozali kotambola na matambi ya batata na biso. Yo mwana papa Simon Kimbango esika yozali na banzi ete kozela te esengelo tela mangwi. Ndeko yo komi spécialiste ya église kimbangiste kotukaka église kimbangiste esika yozali komi analyste pona ko dégrainer ba effet spirituel pona o remplaçaka oya yo pona église kimbangiste Italio bana papa Simon Kimbangu mbela ezali ete totela mangwi pona musée totonga sikawa ndenge toyokaki ete ekomi bientôt bacha toiture tokota na kati babongisa tokende na ba travaux de finissage be malembe nzambe ninga za kokende malembe molo ti musée esila bana papa Simon Kimbangu tozali ko beta ngunga ntango biso tozali ko beta ngunga tokokende ko sambela nanga mobeti ngunga na biso toyoka kingunga biso nyo tozala concentré tokoyoka ka tozala concentré ya koyoka ka mongongo ya nzambe papa Simon Kimbangu kiangani ya kotambola ndenge ngai na lingite kasi ya kolanda ba directif oyo nzambe azali kopesa ndenge Moïse alandaki ba directive na ba consigne oyo nzambe apesaki pona bobimi ya bana Israël na mboka Egypte ndenge Noé alandaki consigne ya nzambe apesaki pona kotonga bateau alandaki consigne ndeko yeba malamu esika nini biso tokomi na mboka esika Abraham azalaki kaka ye moko te mais Abraham azalaki na misu oyo elakisaki ye ete batu banjelu baza koleka wana ezali banjelu te ezali nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo totela mangwi nzela tozali kokende ezali nzela oyo nzambe azali kokamba biso koloba te o ngai na zaboy koloba te o nga na zaboy nzambe balekeleka ye liboso te nzela nzambe agide yo po ete otambola kasi soki misaleli nzela yo moko okubunga mokili ekomi tepa ça veut dire mokili ekomi na mobulu bazokoyeba te nani bazokoyeba te nani mokili ekomi lokola tokomi na kati na molili okopusa na koto tuta na mbeba okopusa na koto tuta na mbeba kasi yo mwana papa Simon Kimbangu oyebi esika nini yo ozali ozoko yoka mongongo ya nzambe oyebi ete ozali na mwa lampe ozali na mwa lampe ozali na mwa lumière oyo ezali ko guider yo partout okotia lokolo partout okotelemela siko tamboli botaba mitali ngai mitali yo bana papa Simon Kimbangu coup de chapeau esika biso tokutami tosangana na bomoko mpo ete likambo ya papa za kosenga biso toka kosilisa ngo mpe tobanda makambo mosusu papa alobi ete na ba symbole na bisika nyonso oyo batie ba symbole to bisika nyonso oyo ntina papa Simon Kimbangu atia libanga oyo bisika papa Simon Kimbangu atambola bisika bina esengeli totonga yango qui veut dire nous avons encore de travaux tozala nzaki tosi s'amuser oyo nzamba kopesa biso après musée toyebi na noté ba dortoir esengeli sila noki po ete solo wana ekozala et pas seulement pour nos paroisses ekozala pe lisusu na bandeko mosusu oyo tozotongela ngai libota na ngai je suis le seul kimbongiste
tango na za kotonga to tango biso to za kotonga sikawa lobi kuna akoya na sima na ngai akolala wapi bandeko ebele bandeko ebele bazali kolamuka non nzela ya kimbangu esengeli tokoma non nzela ya kimbangu esengeli tokoma soka ye kolala na libanga soka ye kolala na sa nzete honneur na yo mwana pasi mo kimbangu ezali wapi totela mangwi totela mangwi totela mangwi biso na niveau ya Europe ndenge tozaleli toleki ba mpaka na biso te toleki ba yaya na biso te toleki ba tata na biso te. Ces gens qui viennent de Kimbele na Angola balongo Kimbele ti na Nkamba na veli Jérusalem na makolo pona misala azana mbongo te alinga ya kosala ye moka simba amema libanga po ete atonga mbongo ezati ya longo kuna ti parfois okoma elamba katana. Allez-y comprendre. Mettez-vous à la place de ces gens-là, de nos papas, de nos mamans, de nos frères qui souffrent pour na kosanzura njambe. Quelqu'un qui vient de l'Équateur, un pasteur auti na Équateur, batindi ye na paras na ye po eta ko pesa compte rendu a ko tika mwa ndambo a zalaki umsala basalaki po eta ya azo akupa zonga akomi na Nkamba possibilité nano ezate sengela sala mwa misala po azonga ma akomi na difficulté où eza que par la foi il doit vivre, par la foi il doit rester en Nkamba, par la foi il doit vraiment assumer parce que akosa juste autrement et comme bana papa Simon Kimbangu ndenge tozana mokili au PC transport à Zongeli. Mettez-vous à la place de ces gens-là. Mettez-vous à la place de ces pasteurs-là qui viennent de l'extérieur. Aouti suki na Équateur, aouti suki wapi, aiko kangama na Nkamba. Prenez l'exemple d'un pasteur qui vient de Kikwit na Bandundu. Akuta na même situation na niveau ya Nkamba. Prenez l'exemple d'un pasteur qui vient, je ne sais pas où, aye na Nkamba, akuta na même situation où ils allaient que moyen que ne kosenga pas ya papa ti. La foi est kissini. Azo mona eloko wana jamais akokende et pas ya papa pesa na mbongo na zonga. Et siga biso tozali bana papa Simon Kimbangu esengeli tout tambola na oui, tozala toujours na affection wana spirituelle oizoko kamba biso ete tozali na nzela ya solo. Nous prions un Dieu vivant. Limemia ezala kati na biso. Nzambe akopesa ka iloko gratuité. Il faut des sacrifices. Il faut des sacrifices. Ba sacrifice eza ko tosa mibeko. Ba sacrifice eza ko tambola ndenge elingi yote kasi ndenge elingi Nzambe. Eza sacrifice. Nzambe alingi tozala bu. Nzambe à ce moment il faut ko bondela. À ce moment il faut ko fukama. À ce moment zela moke. À ce moment zala bu. Oko vivre le kola ba jeune nyonso te. T'as pas droit. Yo muto landi papa Simon Kimbangu kyangani obi olandi église kimbongiste ogen ko vivre le kola ba jeune nyonso ya mukilo. Non, c'est impossible. Oko vivre à monde. Parce que ba jeune ndenge mukile za ko tambole za ko mema bango eza ndenge mususu. Kasi on Nzambe ndenge za ko mema biso eza lolenge mususu. Kolata boete kotambola boete, koloba boete, kovandela boete, kolala boete, kolata boete. Nyonso wana ezali importance on Nzambe chebiso. Ba principe on Nzambe alingi ozala pembeni na ye po eta utiliser yo na makambo oyo koya. Biso tsa ko mona yango te. Nzambe si aza ko mona yango deja. Si amona ki yango deja. Pana papa Simon Kimbangu tola la mpungia kotela mate to tela mangwi na misala ya Nkamba matondo bana papa Simon Kimbangu esengwa mingi po ete tokwa kolobela botongi Nkamba Nouvelle Jérusalem tolobela ki ndako ya faki sikawa tozali kokende ndako Nzanza Bisadi bampangi Nzanza Bisadi
ezali quartier ya biso ba jeune oyo nzambe apesaki biso espace po ete totonga. Papa alobi bobakisela 2 maisons po esala 52. Tondimi merci papa ebe to bien ba jeune oye ba jeune oye futur de l'église. Oui, lobby ndenge bolandi à l'introduction message à papa où il est kaki le 9 août 2018 bien sûr à l'Obéli quartier Nzanza-Bissali. Botongi combien déjà? Oui, ici le papa complètement ils allaient 15. Si vous avez bakisa combien? Papa ndenge tozali boye. Papa en tout cas ndenge tozali boye. Fondation déjà tozali 5 maisons. Donc d'ici au mois d'octobre, on peut terminer les 5 maisons. C'est-à-dire na calcul ya kosala 20 maisons. Nzamba koyo kaka. Papa alobi nini? Koloba na kosala biloko mibale. Nzambe se amoni biso. Tome kata biteni pour ete to bakisata 2 maisons au-dessus de 5 maisons. Toko tonga pe 22 maisons. Molende kaka ndenge tozali na monde entier ba jeune esika tozali li na monde entier olimbisa. Na monde entier ba jeune totela mangui. To sala bantisane oyo koki po ete solo bandaku oyo tokotonga oyo zo kotonga pona ko yambela d'abord bapaya au spécial au baza ko ya papa za ko cha importance esengeli to yamba mango na kimia balala pe kitoko ntango babimi bazonge bisika bango bakozalaka balobi en tout cas bayamba ki biso na kitoko mpenda na kimia bana papa Simon Kimbangu place on nzamba za ko cha biso ezali komona na d'ailleurs ezali komona na parce que nzambe yemoko azali ko tindika biso libuso nzambe yemoko azali ko pesa biso la possibilité ya musala azali ko pesa biso ba valeur ya être ndenge kelela ka moto Adam na Eve na ibandeli siko a récupérer biso pour eta pesa biso sous valeur quartier Nzanza-Bissali esika biso tozali en tout cas ba spéculation ezalate totela mangui kobanda Kinshasa okei Angola okei Brazzaville okei Afrique mobimba toko matana poto toko matana États-Unis d'Amérique bandeko esika biso tozali biso banso esika tozali tozala en contact na bandeko obaza kozala ko diriger misala ya Nzanza-Bissali kuna na mboka ya Nkamba Nouvelle Jérusalem tozala en communion tozala en bonne volonté tozala vraiment na bolingo nyonso tosolola po ete musala papa sengi ekwa kosalema na kitoko soko pesi Nkamba mo Congo na ebite ekosukela biso ndenge nini totela mangwi totika biyoka yoka totela mapenda makasi mosolo na yo ntango za kopesa ngo ezala na bilobela ti pesa ngo na esengo nyonso pesa ngo na limemia nyonso pesa ngo na elikia nyonso po oyebi ete ozali kotonga nouvelle tour de Babel ozali kotonga Nkamba ozali kotonga une nouvelle civilisation soko tonga Nkamba te ndenge nzambe aza koloba ezali mawa ezali mpasi et soki totongi Nkamba te mpasi na biso ekosila te bana papa Simon Kimbangu bisike bien bozali tozala vraiment tovandisa mpenda mayele tovandisa bongo na biso mpenda na kimia toyebete mosala tozali kosala ezali coordonné na nzambe tata nkolo Yesu pe tata molimo santo mosala ngo eza kometa te yango omoni mokili moza kotomboka ko attaquer biso ba kimbangisi mokili moza kotomboka ko attaquer biso ba jeune mokili moza kotomboka ko attaquer kaka obele ka ba kimbangisi pourquoi seulement ba kimbangisi motuna pe pesa maka motuna pesa maka po ete nzamba alingi biso mingi motuna pesa maka
po ete ya lingi biso mingi po ete biso bato tokotonga toko diriger mokili oyo na ndenge nzambe azali kopesela biso yango esengeli yo mwana papa Simon Kimbangu partout où vous êtes poso moyindo yeba kozwa personnalité na yo kozwa valeur ya nzoto na yo telama ozali kovanda koyima kolobaloba ya na ntina te nzanza bisadi topesa force po ete monso moko kosila ndenge nzambe aza kosengela biso ekozala esengo mingi po ete nzanza bisadi ekwa kosila soki esili nzambe akosepela me ekosila na 52 maison te ekosila tozali kocontrole po ete quartier ya nzanza bisadi ezali monene ndenge nzambe alobeli apeseli biso espace esengeli totonga baye bazali kotonga kuna ba spécialiste na construction bazali ba électricien bazali ba peintre bazali ba spécialiste ou bazali kopesa ba conseil de loin ou de près esengeli komona salam. Merci, bozali komona tokolakisa ndenge za koleka kuna bilili quartier nzanza bisadi na bandako esila na bandako ezali kobanda mpona kokele na komataka oyo balobi ete ba fondation. Voilà les fondations ya mwana eza koleka. Oboza komona na sima na biso ya mwana quartier nzanza bisadi. Sika watoye na construction principale ya mboka Nkamba Nouvelle Jérusalem. Oyo to bengi musée Simon Kimbangu. Na monde ezali ba musée ezali ou ezali ya minene ya makasi ya kitoko koleka ba musée mususu ya bamboka mususu mais o biso zokotonga o yo zokotonga na ngai ezali musée o eleki ba musée nyonso na monde. Oui bande kumuso koloba non musée tel eleki yango musée non wana eleki na ndenge ya ba musée mususu ya ba nation mususu mais oyo tozakotonga ezali musée eleki ba musée nyonso na monde po ete ezali symbole ya nzambe molimo santo ba trace de Dieu ekozala exposé ekozala logé ba trace de Dieu, Dieu vivant, Dieu qui vit parmi nous. Simon Kimbangu ayaka aye azali kat na biso ba trace na yo asalaki na mokili mobimba bisika nyonso atambolaki ekozala na kati ya musée wana yango yo na nga tozali kotonga ngo po ete solo tocha ba trace ya nzambe molimo santo. Tozali kokende wapi soki totonge musée te kasi ba contre projet ezali kati ya botonge musée mingi ndenge tolobaki ete okomona na kati ya ete l'automne à église esika tokozalaka après la prédication okomona ntango tozala kobongama mpona kosala ntisani ya musée ba liste ebandi kotambola ba liste na ngambu mwana komona ebandi kotambola na ngambu wana ebandi kotambola ba mama kuna ba kotambola na liste mango ba jeune kuna ba kotambola ba association kingandi za kotambola kuna okomona mouvement kingandi kuna pe ya kotambola na liste na bango nyonso wana ezali ko disperser force bozali na bisika bosanganaka bozali na bisika boyanganaka na mayangani na bino boyali na possibilité oyo bokoko solola malamu bokoko récolter mbongo wana kasi botikela lingomba asala mosala oyo planifier po ete totonga Nkamba ndenge ezali ya kitoko ba jeune partout dans le monde tozali na mokolo mardi ba pesa biso tout ça la rencontre po te ba ndenge nini tokoko sunga ndenge nini tokotonga ndenge nini tokoko sala po matali ba jeune ba mama ba pesa biso mercredi boyebi mokolo nini mercredi boyebi ngonga nini bokutanaka bokoko planifier nyonso bokoko zwa pe banyo bokoko solola ndenge bolingi ba mariage bolimisa ba mariage et tout consort boyebi comment bokoko planifier ngo po etelekama ngo pe kokotala kitoko bozela teka boye na ndako nzambe kuna ba pasteur bazo koganga pona ntisani ya musée bino koto boza ko baluka pona ba liste za ko tambola moto yaki na 50 € po acha kuna akomi lususu zwa 10 awa e mususu akoya zwa 10 awa na cha 20 pona non ba mayangani ezali très bien répartis au sein de l'église kimbangiste ba jeune bazali mardi
mercredi ezali ba tata, ba maman s'il vous plaît. Mercredi ezali ba maman. Vendredi ezali ba tata. Et les samedis nous avons des répétitions. Ba mouvement ba kendeke, ba répétition de gauche à droite. Et bien bolobela makambo ya bino na niveau ya mouvement na ba répétition ba séance wana bo sololi yango tozana bikateli tozana mariage tozana boy tozana boy. Ba maman c'est la même chose. Bosali cérémonie na bino ya mercredi après bo bandiko solola tozana mariage tel tokolata boye tokosala boye organisation ko leka boye boye boye. Ba jeune c'est la même chose. Koya ko étouffer bien sûr. L'église, c'est le corps. Le boko, ils ont action nango. Mutu, ils ont action nango. Zolo, ils ont action nango. Le koulé, ils ont action nango. Mais nous sommes au temple ensemble. Ils ont été le koulé, l'homme même à Nzoto, et que le koulé, ils ont été le côté moussou, comme ça, le laine. Non. Ils ont été mutu, le koulé, à raisonnaka. Abanu salamaka, mounaye, pour être Nzoto. Non. C'est la même chose, quoi, le boko, c'est la même chose, zolo, c'est la même chose, misu. Ezali, membre où ils ont constitué l'homme, l'être humain. C'est la même chose, l'église, ba chorale, ba mouvement, nyonswana, ezali, ba membre où ils ont constitué église. Tout quoi vous allez disperser, pour n'abosala moussou, pendant que l'église demande ça, vous faites ça. To comprimer force pour être le kamango et que le oboso. Mon wansisa ne nenge bampaka olandaki la fois passée to tchela kibino était papa asengaki na bandeko bakutamaki na centenaire ya suka ya papa Dengenda bandeko bakutamaki na suka ezalaki paroisse ya Saint-Denis na banganga nzambe boyokaki ndenge balobelaki papa alobi na bosanaki ko signale bampaka mususu bayaki a omkasi bino botikali lokola bozali komata na Europe bo mema sango était musée biloko ya musée ko ezali na mboka Portugal ekomelanga na nkamba Nouvelle Jérusalem parce que ba portugais ba benge ngai etena kende kozwa biloko na ngai biloko ya papa o ezali na mboka Portugal ya musée esengeli biso bana na ye toti na mbongo po ete biloko wana ekende na mboka nkamba Nouvelle Jérusalem bampaka bamataki awa basanganaki ba responsable nyonso ya paroisse kuna na mboka France mpe kati na bango ba conseiller bazalaki ba inspecteur bazalaki papa Nixon azalaki inspecteur général azalaki na biso basololaki oyo baretaki ete mbongo nyonso nsisa na ba paroisse nyonso banosala ekendeke na mboka Portugal pona kuna kofinancer ekotala ndenge nini bakoko sakite na ba nyonso oyo ezali kuna pona biloko ya papa ekende na mboka nkamba Nouvelle Jérusalem procédure nde yango wana baretaki modalité de paye ezalaki kaka obele banque voilà oyo tokokoloba na ntina ya musée kasi mwana papa Simon Kimbangu africain nyonso esika yokutami toyibi malamu ete mwana papa Simon Kimbangu ozali africain obengami kimbongiste poso moindo obengami kimbongiste kasi bandeko mosusu oyo bazali kosala spéculation pona makambo ba kimbongiste mosusu bakomi koteya bakomi ba spécialiste pona lingomba ya kimbongiste pona koyebaka ko dégrainer valeur divine pona ba distraire batu bosala ngele botangela bango mpinza Bible kitoko pour ete batamayele mabe bakomi epele nzambe alobi na biso soki totongi nkamba te tokopika te mardi ya lobi le 14 août 2018 nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani alobi na 1921 na Mbanza Ngungu ba Belge balingaki te papa Simon Kimbangu akutama na bana na ina mwasi na ye bango moko bazalaki na clé ou bien bazalaki na contact ya kokumba train po ekende Kinshasa kasi papa Simon Kimbangu
asengaki ete naza na mposa na kutana na libota na ngai awa. Soki na kutana na bango te, engunduka oyo ekotambola te, mpe ekoningana te. Ba Belge balobi, mais na yo na biso ba chef banani, ba Belge bazui fongola, ba démarrer engunduka, train et démarrer te et keite. Histoire est connue, c'est pas moi qui vous informe, et yebani malam. Parce qu'ils ont carré depuis 1921, l'arrestation de Simon Kimbangu. Oui, bien, mon malam. Ba Belge va making choto ba démarrer train et koka quitter. Ba le mino biso peut-être tout ça mindele, topé sa yango na topé sa contact na moto mwindu akumba. À cette époque-là, c'était le Sénégalais, le chauffeur machiniste sénégalais. Ba PC fongola démarrer toké. Sénégalais a boundi a kokité. Akoki ko me machine te, akoki ko me ngunduka te, akoki ko tamusa train te po ete ya Kinshasa. Tikino maloba ya Nzambe Molimo Santu esali. Baye ko mema mama Mwilu na bana ne misato. Papa Simon Kimbangu solo na mama Mwilu. Papa Simon Kimbangu solo na papa Kisolokele. Papa Simon Kimbangu solo na papa de Lungana. Papa Simon Kimbangu solo na papa de Ngenda Kuntima. Mutu na ngonga naye. Mutu na séance naye. Oya za koloba biso to yebite. Ata bambuta ba yebakite. Ata ko wampaka ba yebakite. Ba yokate. Papa Simon Kimbangu Kiangani, l'exemple il y a 1921 yango a évoqué qui lobby le 14 août 2018. A lobby train po etambola pona mokili ya Congo, train po etambola pona mokili ya Afrika, train po etambola pona mokili mobimba esengeli kotosa maloba ya Nzambe Molimo Santu. Totosa maloba ya Papa Simon Kimbangu. Lelo toza koloba esengeli totosa maloba ya Papa Simon Kimbangu Kiangani po ete ye wana Nzambe Molimo Santu. Qui dit Papa Simon Kimbangu ya liputa ye wana papa de Ngenda Kuntima, ye wana Papa Simon Kimbangu Kiangani. Bana Papa Simon Kimbangu na banzete ndenge biso tozali ko minimiser makambo ya Nzambe Molimo Santu, ndenge mpe batu basali na kala ba minimizaki ba apôtre tout consort. Kasi likambo o bango ba minimizaki obele ba apôtre, mais biso siko to ko travailler to to ko solo na Nzambe, les dieux vivants comme disent les autres. Makanisi na yo mwana Papa Simon Kimbangu ezali wapi? Makanisi na yo africain ezali wapi? Papa Diangenda to bengi le bâtisseur de l'église kimbangiste. Enseignement na ye bolanda ki yango to bolanda kango parce que ezali na ba YouTube. Mais maloba Papa Simon Kimbangu Kiangani tozali kolanda yango. Alobi ete tozali kotambola na matambi ya batata na biso. Yo mwana Papa Simon Kimbangu esika yozali na banzi ete kozela te esengelo tela mangwi. Ndeko yo komi spécialiste ya église kimbangiste kotukaka église kimbangiste esika yozali komi analyste pona ko dégrainer ba effet spirituel pona o remplaçaka oya yo pona église kimbangiste Italio bana Papa Simon Kimbangu mbela ezali ete totela mangwi pona musée totonga sikawa ndenge toyokaki ete ekomi bientôt bacha toiture tokota na kati babongisa tokende na ba travaux de finissage be malembe Nzambe ninga za kokende malembe molo ti musée esila. Bana Papa Simon Kimbangu tozali ko beta ngunga ntango biso tozali ko beta ngunga tokokende ko sambela nanga mobeti ngunga na biso toyoka kingunga biso nyo tozala concentré tokoyoka tozala concentré ya koyoka ka mongongo ya Nzambe
Papa Simon Kimbangu kiangani. Ya kotambola ndenge ngai na lingite kasi ya kolanda ba directif oyo nzambe azali kopesa. Ndenge Moïse alandaki ba directive na ba consigne oyo nzambe apesaki pona bobimi ya bana Israël na mboka Egypte. Ndenge Noé alandaki consigne ya nzambe apesaki pona kotonga bateau. Alandaki consigne. Ndeko yeba malamu esika nini biso tokomi. Na mboka esika Abraham azalaki kaka ye moko te. Mais Abraham azalaki na misu oyo elakisaki ye ete batu ba angelu baza koleka wana ezali ba angelu te, ezali nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo santo. Totela mangwi nzela tozali kokende ezali nzela oyo nzambe azali kokamba biso. Koloba te o ngai na zaboy, koloba te o nga na zaboy. Nzambe balekeleka ye liboso te. Nzela nzambe agide yo po ete otambola. Kasi soki misaleli nzela yo moko okubunga. Mokili ekomi tepa, ça veut dire mokili ekomi na mobulu. Bazoko yeba te nani, bazoko yeba te nani. Mokili ekomi lokola tokomi na kati na molili. Okopusa na koto tute na mbeba. Okopusa na koto tute na mbeba. Kasi yo mwana Papa Simon Kimbangu oyebe sika nini yo ozali. Ozoko yoka mongongo ya nzambe. Oyebi ete ozali na mwa lampe, ozali na mwa lampe, ozali na mwa lumière oyo ezali ko guider yo partout au kocha lokolo, partout au kotelemela. Soko tamboli botaba mitali ngai, mitali yo. Bana Papa Simon Kimbangu. Coup de chapeau esika biso tokutami to sangana na bomoko mpo ete likambo ya papa za kosenga biso toka kosilisa ngo peto bana makambo mususu. Papa alobi ete na ba symbole na bisika nyonso oyo batie ba symbole to bisika nyonso oyo ntina Papa Simon Kimbangu acha libanga oyo bisika Papa Simon Kimbangu atambola bisika bina esengeli to tonga yango. Qui veut dire nous avons encore de travaux. Tous à la nzaki tous s'amuser oyo nzamba ko pesa biso après musée to yebina noté. Ba dortoir esengeli sila noki pour être solo wana ekozala et pas seulement pour nos paroisses ekozala pe les choses na bandeko mususu oyo tozotongela. Bandeko ebele bazali ko lamuka. Non nzela ya Kimbangu esengeli to koma. Non nzela ya Kimbangu esengeli to koma. Soka yeko lala na libanga, soka yeko lala na sa nzete, honneur na yo mwana Papa Simon Kimbangu ezali wapi. Totela mangwi, totela mangwi, totela mangwi. Biso na niveau ya Europe ndenge tozaleli to l'équipe mpaka na bisote, to l'équipe ya na bisote, to l'équipe tata na bisote. Ces gens qui viennent de Kimbele na Angola, balongo Kimbele ti na Nkamba na Nouvelle Jérusalem na makolo. Pona misala, azana mbongo te alinga ya kosala ye moka simba amema libanga po ete atonga. Mbongo ezati. Ya longo kuna ti parfois okoma elamba e katana. Allez-y comprendre. Mettez-vous à la place de ces gens-là, de nos papas, de nos mamans, de nos frères qui souffrent pour na kosanzura njambe. Quelqu'un qui vient de l'Équateur, un pasteur a outi na Équateur, batindi na paras na ye pour eta ko pesa compte rendu a ko tika mwa ndambo a zalaki ou misala basalaki pour eta ya azo kupa zonga. Akomi na Nkamba possibilité nano ezate sengela sala mwa misala po azonga. Ma komi na difficulté où eza que par la foi il doit vivre. Par la foi il doit rester en Nkamba, par la foi il doit vraiment assumer parce que akosa les choses autrement. Libana Papa Simon Kimbangu esengeli tout tambola na oui, tous ala toujours na affection wana spirituelle oizoko kamba biso ete tozali na nzela ya solo. Nous prions un Dieu vivant. Limemia ezala kati na biso. Nzambe akopesa ka iloko gratuité. Il faut des sacrifices. Il faut
pour des sacrifices. Ba sacrifice eza ko tosa bibeko. Ba sacrifice eza ko tambola ndenge elingi yote kasi ndenge elingi nzambe. Eza sacrifice. Nzambe alingi tozala boye. Nzambe à ce moment il faut ko bondela. À ce moment il faut ko fukama. À ce moment zela moke. À ce moment zala boye zala boye. Oko vivre lokola ba jeune nyonso te. T'as pas droit. Yo muto landi papa Simon Kimbangu kiangani obi olandi église kimbongiste ogen ko vivre lokola ba jeune nyonso ya mukilo. Non, c'est impossible. Oko vivre à monde. Parce que ba jeune ndenge mukile za ko tambole za ko mema bango eza ndenge mususu. Kasi on nzambe ndenge za ko mema biso eza lolenge mususu. Kolata boete, kotambola boete, koloba boete, kovandela boete, kolala boete, kolata boete. Nyonso wana ezali important o nzamba, importance o nzamba chebiso. Ba principe o nzamba lingi ozala pembeni na ye po eta utiliser yo na makambo oyo koya. Biso za komona yango te. Nzambe si aza komona yango deja. Si amona ki yango deja. Pana papa Simon Kimbangu tola la mpongi ya kotela mate to tela mangwi na misala ya nkamba to tonga nkamba to tela mangwi ndenge nzambe aza kosengela biso yango po ete solo tozala na bomoi na seko train eboyaki kotambola na mboka ya Mbanza Ngungu parce que balingaki kotosa maloba ya nzambe te, balingaki bapesa maloba ya nzambe mokongo. Lelo yo mwana papa Simon Kimbangu esika yo ozali, esika yo kutami opesi mokongo to ozali nini, esika yo ozali na banzete esengeli omeka kotambola na koyokaka mongongo ya papa Simon Kimbangu kiangani po ete monso mako kosalama na ndenge ya kimia. Soki epai na biso na banzete tokena musika te, nkamba ezala miroir na biso, nkamba ezala esika wa biso tokotia elika monso mako kotambola na ndenge ya kimia. Voilà o tuzalaki nango na émission totonga nkamba na nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Ciao.